que nos ancêtres, nous les Noirs, sont venus d'une étoile qui est dans le cosmos et que dans cette étoile habitent des gens extrêmement plus civilisés que les grandes puissances de ce monde. Ils sont venus à l'aide d'une soucoupe volante et on a fondé en Afrique centrale le royaume du Congo afin qu'on puisse prendre une certaine sagesse divine qui vient de cette étoile-là et la diffuser à toute l'Afrique centrale. On disait au mage Bakongo, parce que nous voulons que vous deveniez le grand boa qui va avaler toute l'Afrique centrale. C'est-à-dire faire de l'Afrique centrale un seul pays de type confédéral, parce que le roi divin qui va venir en Afrique centrale au bout de l'ère du Verseau s'appelle Tête Chauve en Kikongo Wavandu, fils du léopard en Kikongo Mwanango, et homme à la soutane jaune en Kikongo Wayunga Kiatundu. Donc ce roi divin, il s'appelle comme ça, Wavandu, Mwanango, et Wayunga Kiatundu. Mais les grands initiés du monde entier connaissent cet homme, Pele Nkwatulendo, parce que c'est comme ça un nom symbolique qu'on lui a donné là où il vient. C'est une planète congophone, où l'on parle du Congo là dans le ciel. Dans une des planètes, pas de notre système solaire, de la galaxie, des extraterrestres sont là-bas. Des extraterrestres qui parlent là du Congo. J'ai autrefois été là-bas, j'ai été amené en esprit là-bas par l'archange du Congo. J'ai vu là des pancartes et tout. Et là, cet être-là, on l'appelle Nkwatulendo, l'être puissant. Il va un jour venir naître en Afrique centrale. Baninga oyo wana bazali ba membre ya binemi bakoma bambwaza ntantu bokolela bokotoka bokomona oyo makambo bokomona parce que mokolo wana oyo esalama te yango bokomona na mboka wana mokolo wana bokoyeba ke ye nde mutu azali Nkwatulendo oyo mfumukimbangu akolata bondima te ekozala bongo. Bolinga te ekozala bongo. Bozwa biso, botiana aner. Biso nde mukolo wana koluka bino badwa aner. Bafimbu oyo bokozwa mukolo wana. Nakanisi nango imagina te makabino kokomona mukolo wana. Biso tozali awa oyo ezali ke énergie ntemo ya Nkwatulendo vibrer sur malembe lumbu kio oye boyela bino nasi tango zomona ka moto badopela deja na Congo wana okima nasi to pamonimamo to mona bino okiblewa to lokota bino neti bambinzo bino bata aner bino batu oyo boliena kanambe mal pa nyonso ko batama ndenge bozali komona yawa monimamo webin kulu isalusi kwa meso makumo ole ya 24 yeux kumona nganza ya mvimba ya semwa okubomba mawa nakanisi